Natoni samina esengo bandiko balandi kokuta mno somo kolo mwale lopo akopesa bino sango ya lokota ya lingala oto fungoli yango na kwebisa mnote nanzela ya botambo litopi consultation e azali ko sala ya kosola na boko bana mboka boyebate secrétaire général ya lingomba politique bengami union pour la démocratie et le progrès social mwana mboka Augustin Kabuya akobaki pel sus na kosola na mokambi ya mbula matari Jean-Michel Sama Lukonde pona koyeba lolenge nini ya kokoba kotambwisa lisanga ya bango ya Union Sacrée bolaibwa sango boye bokolandango obileko bizaliko ya na sango susu bande kubana ni bebate boko bana mboka yangu mama kondi Kinshasa baiba kibongo na kobwaka mbela epa ya bantoma baiba siliko pona ma pona kotalisa na bango te yambo bako banda mosana yambo te ba ele ko bakobanda mosala mwa bango kuna na ngambo ya palais du peuple basengeli wana kolobela bana mboka baye bapona ki bango pote makambo matambola malamu na kati ekolo Congo démocratique toka lokole na bilili biye etikali mikolomia botangi pona bantoma baye bapona maki bakobana ko banda mosala mwa bango na ngambo ya palais du peuple lokola balobeli ya bana mboka bantoma basengeli ko sala mosala mwa bango na ndenge esengeli pona libiki ya bato ba bapona ki bango wana maloba ya boko bana mboka nguma makondi Kinshasa ba ibabeta ki lokole na koloba boye hausse des prix ya transport todo fou de transport 3000 fois ba député bazoyo kana matoi mais ba défendre peuple était dans parlement todo souffrir biloko ya kolia ezo mata de jour au jour ba produit oya di biloko nyoso tout aucun jour député tomola musapelo bake ngai na zo défendre peuple pour nakinga na yaka na parlement tala boyo ezo le kabo rien surtout transport o ba esiko bazala na mayele na sagesse belé ba ke no ko travailler pour ba ke ko na pona sa théâtre té ko sa aventure té ba ke pona ko travailler pour na peuple ko la pongité ko travailler pena ko la pena ke souci ya mboka muta na souci ya mboka travailler ka aketo ko bala ka pongi souci no ko za na fin du mois na zo ta après nous avons donné nous avons pris mais bon y a un côté au peuple congolais toujours là le collège à Congo d'Akisa yambongwana toko bana sa mokolo mo alelo na ko bisam note mokano moye ministre enseignement supérieur pe universitaire mona mboka moindo zangi azwaki ya kolongola recteur ya université ambandaka pe ya isder mbandaka basengeli kolongola yango nzambi esalemi li banda ya mibeko toka lokole na Florin Benga République démocratique du Congo babengi yango état de droit na tango ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo état de droit elingi koloba mboka oyo mibeko misere ko kamba bato banso mpe bana banso katine kolo basengere ko zala na se ya mibeko nzokande likambo ya mpasi pe mawa ezalite katina Congo démocratique Bato basusu bazali sima ya mokonzi ya mboka kasi balingi kotosa mibeko ya mboka te. Tika tuyebise na binote, mwana mboka Moindo Nzangi, ministre ya enseignement supérieur pe universitaire, azraki kandida na maponami ya législative nationale. Kolandisa mwana mobeko, Moindo Nzangi azali considéré comme démissionnaire pe azali wanaka kapona ko expédier ba faire courante. Likambo ya kokamwa ezalite Moindo Nzangi na date ya le 5 janvier 2024 azwaki arrêté topé mobeko ya kolongola recteur ya université ya Mbandaka pe oyo ya ISDER netuka Équateur talandenge Moindo Nzangi azere ko buka mibeko ya mboka kolandisa mana sango oyo komeli biso eyebisamite lokola recteur ya université ya Mbandaka Professeur Bongambo Kasongo Wayebuta akendaki ko postuler na ngambo ya MLC ya Jean-Pierre Bemba yango epesaki Moindo Nzangi kanda pambate ye alingaki te professeur Bongambo recteur ya université ya Mbandaka a postuler na regroupement AB ya Moindo Nzangi talandenge potopoto ezali kosala makati na mboka na moyi ya lelo arrêté ya ministre Moindo Nzangi basengeri kolongola yango Zambi ebimi na tango oyo azali ko expédier ba faire courante pe azali lisusu na signature te ya mibale Moindo Nzangi a régler ba compte
na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Mokonzia MLC Pambate, professeur Bongambo Ngambo Amemi Ezalite Azraki candidat ya mouvement de libération du Congo MLC Makambo ya boye na République démocratique du Congo esengere ko sila bato banso basengere ko tosa mibeko pe na koleka arrêté ya ministre Moïndo Nzangi oye bimaki le 5 janvier 2024 ya kolongola recteur ya Unumba pe Isder basengere ko kweisa yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi toki ni ngambo yetu ka ya sud ubangi pona kotalisa na bino lolenge bana ya gemena batoni samaki na esengo sima ya koyoka bandiko ya commission électorale nationale indépendante CENI kosakola kombo ya mwana mboka Alexi Lenga walenga penzelo kola ntoma tope député national toyoka lokole na bileli bia gemena engumba mokonzi yetu ka ya sud ubangi eningana ki makasi bana banso ya gemena bazraki na esengo tango ba yuka ki tendeko ya mapona mitopi commission électorale nationale indépendante CENI et sakola ki bilembo ya mapona mima ya masari maki po ya balobeli ya bana mboka to pe ba député nationaux pe ba yuki te mwana mboka lenga walenga penzi Alexi candidat ya mouvement de libération du Congo MLC ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo alonga ki na mapona miyango putulue mati makala matikali bana ya gemena batata ba mama bilenge basi pe babali batelesa ki esengo na bango ndenge mwana mboka lenga walenga penzi Alexi alonga ki na mapono mi bapakula ki putulu ya pembe na mitu na bango elembo ya kotali sansai bazraki na yango ya komono te moko wa bango oyo abunda kape ya lobaka pona bango na Assemblée nationale lenga walenga penzi Alexi alongi na kati ya mapona miyango tikato kundolola binote uta mobu ya koto mibale na zomi na moko koleka mobu ya koto mibale na zomi na mwambi pemba la eye bana ya gemena bazali solo kola kisabolingo na bango epa ya ba candidat ya mouvement de libération du Congo MLC ya kopesa bango makoki pona kozala balobeli na bango na kati ya Assemblée nationale Natina ena tozali kolikia te mwana mboka lenga walenga penzi Alexi akolekana kosala mosala mwaye na ntoki mpenza ya kokera mibeko pe kobundela bana ya gemena na kati ya Assemblée nationale te bosenga bwa bango boko kabongo kozwa biyano ya sikisiki Talantina journal télévisé lokole ya Congo totombeli na yo mwana mboka lenga walenga penze Alexi mokakoswa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandi kobalandi tozonga na nguma makondi Kinshasa pona kobisa minote mokambi ya lingomba ya bangunza Martin Mangele Silubasa eba kibongo na kosepela mokolo malelo mokolo ya mbotama ya yepeli susu kokanisa molimo mankondo tata onda oyo awaka mokolo matuku mibale na mitano ya sanza yambo dedi mujinga pesi bisobola ibwa sango toka lukole Sanzo e yambo moko mwatuku mibale na mitano etikala ikaniseli pe mokole ya kosepela mokole ya mbotama ya mokambi ya masanga ya mangomba ya bangunza pona yango tika toyebisa na bino te mokambi ya masanga ya mangomba ya bangunza ebengami communauté des églises autochtones traditionnelles bangunza ya kete bem na bokuse pe mokambi ya commission de valorisation internationale de kinguza kovikaf na bokuse son éminence chef suprême Martin Mangele Sulubasa abotama na sanza etozali na yango pe mokolo moye ezali bongo mokolo ya kokundola mokolo ya liwa ya nkondo tata onda moko mokambi ya mangomba ya bangunza oyo atika kanseye talatina bangunza bayaki lelo oliboso ya ndako ya mosala ya ntoma mangelesi na immeuble surope uta komina njili po ya kosepela mbotama elamu mpe kotombela ye
Mubumu wa sika elamu na kopesa ye maboko na mukumba moyazwa ya kokamba masanga ya mangomba ya bangunza na ekolo Congo Democratique pe na mokili mwa Afrika. Tala ndenge elekaki. Ya solo na ngambo ya bapanzi sango ya Juna TV okole ya Congo mingi pe ya lokole ya Congo batombeli na yo Martin Mangele Sulubasa. Mbotama elamu. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Ya solo bandiko balandi totikala na sango etali molulu ya mokambi ya 9e confession religieuse ya bangunza pona kotalisa na bino lolenge boko bana mboka babeta kilokole na nzela ya molulu mwango dedi mujinga pesi bolewa wa sango. Sima ya molulu ya kosepela eyenga ya mbotama ya mokambi ya masanga ya lingomba ya bangunza tope 9e confession religieuse mwana mboka Martin Mangele Sulubasa boyebate boko bana mboka ezala bayi bakambi ya mangomba pe bayi politique ekolo Congo Democratique babeta kilokole moko sima ya moninga mpona kotalisa esengo na bango na lolenge loye na biro ya bangunza na tina ya anniversaire ya papa Mangelesi. Ye mutu oyo toponaki pona ete akamba na mikolo oyo oyo babengi association ya bangunza lokola bapesa ye charge wana ya kokamba lingwa bangunza biso bangunza ifoto soutenir ye biso batu nyonso tu ya mpeve parce que pona atwa makasi il faudra que basimba ye na milimu nyonso tu oya bakoko na biso oya mpeve ya longo po ete akende liboso lelo eza mokolo monene d'abord eza mokolo oyo papa wonda atikaki biso na bonzoto eza mokolo oyo papa Mangelesi Lubasa abotama et donc ezali mokolo monene Mokolomonene na tinete toye epo toka bwa esengo wana esengo c'est normal parce que koto papa onda tika biso koto pende ko papa Mangelesi abotamaki et donc ezaka ka esengo nza makambo ebele parce que za sanze za na bilake ebele soko tali sanza janvier etondi makambo ndenge na ndenge. Alors, ceux qui ont une présence awa, parce que mon corps est abissé, à Botamagi le 24, le 25 janvier, et Zali Mokolo Monene, Katina Bisso Bangunza, Oyewana Zali Moko, président général et Abisso Banso. Alors, le loi Zali Mokolo Monene, pour la cause, c'est le soutien Matondo, le rôle ensemble, Babako, pour appeler ça qui bissoye, Yango Monito Yaki Boto Noreye, je peux ça et le soutien qui bonaye. Kokendete na hôpital na botamaka na kata ndao ne mokolo ngwe zalaki mokolo moko likolo epesaki altancien e kangamaki o babengi lokongolo ezalaki lokola kaka boyi tala moyi alobaki o moyi lelo kozanga bio na mokonza milimo na telemi moya soki na lobi epi epi soki na lobi kangama na nina lobi ezala. Ya solo, manso matambo la ki malamu lulenge kakabilili bizali ko la kisa na ba fanfara ndenge na ndenge pe na mabina ya kafu kafu pona ko sepe ya mokolo moye mokami mwa bango asila ko botama. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bana sa mokolo mwa lelo na ko epsita mnote bapandi sango ya lokole ya Congo ba meki na ino ko manyola pona koluka ko yeba soki mosala ya bapulusu ba bengi ba ujana ezalaka penza nini. Flori Mbenga amanyoli pona bino toka lokole. Mosala ya bapulusi tope ba policier kati na mboka ezalaka ya kobatela bato pe biloko na bango. Zoka nde makambo tomona ka awa nengumba mokonze Kinshasa epa ya bapulusi toye bakate soki ezali penza nini. Soko kei na nzela ya Pualo na komine alimete na ngambo ya kartye Kingabwa na lopango ya Stuk bapulusi oyo babengi ba ujana bazraka na esika yango. Lokole ya Congo tomituni
mosala na bango ezalaka ya kobatela bato to ba ujana bazalaka wana pona konyokolo bana mboka pamba te mokolo na mokolo ba polisi ya ujana na ntele ya poalour bazali kosala makambo ya mabe pa ya bana mboka kokanga ba sofere na nko kobotro bango misro na nko kobotro ba contact na nko ezali makambo ya polisi ya ujana basala kana ntela ya poalour et pa yesusu likambo tali embouteillage mingi mingi sale maka okomono te bango bazalaka na moto ya embouteillage wana pona koluka makoki ya kokanga pe konyokolo bana mboka ba bazale makoluka makoki ya kobika malamu elongona mabota na bango yango to bwaki mbele pa ya bakonzi ya bapolisi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa ba meka kotala likambo ya baujana na ntela ya poalour ba lekisi motungisi ba lekisi konyokolo bana mboka mosala ya malonga basala kato mono kote a part ko botro misolo pe kokanga bapolu kokanga basofere ya mituka na bakumbi tukutuku na balabala ya poalour soki kozala likanisi ya malamu ba longola bango ata awa na ntela ya poalour pamba te litomba na bango tozali pe komona yango te pe tozali kokanisa te na bokonzi ya mbala oyo ya Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo bapolusi ya motindo ya boye esika na bango ekoki kozala na ngumba mokonzi ya Kinshasa te kasi libanda pe mosika ya ville ya Kinshasa. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango ya masano bandi kubana nguwe bate, ba beti ndembo ya lisanga ya lopar, basili bongo kozwa nzela ya kukende na masano ya 8th de final, na nzela ya lisano liye lisangi saki bango mokolo malobi moleki na baninga na bango, ye kolo Tanzani e yesuka ki bongo na libungu tulu, epai nepai nde salakite, boko bana mboka yenguma mokondi Kinshasa, bae ba naino kolo bela likambo liyango, na elobeli ya lola kinyamba, toyo kalokole. Lisanga yekolo Congo démocratique ezwi nzela ya koyanola na lisano ya 8e de finale eye kokuta ni sabango na babeti ndembo yekolo Egypte pona kotali sana binote mokolo malobi moleki ya mercredi 24 janvier 2024 babeti ndembo yekolo Congo démocratique bandongbana kina baninga na bango yekolo Tanzanie kolanisa mana masano ya 3e journée ya kowela Kenya mokilimo Afrika maye mazali kobeta mane kolo Côte d'Ivoire e pai wapi lisano liango lisuka kina libungu tulu e pai ne pas inde salakite boko bana mboka enguma mokondi Kinshasa ba pesa makanisi mabango moko simana moninga na koloba boye de parza ya mille chance belo ke musika robeta finale ko na coupe parce que na CP na entraîneur na biso azem biso yo par o zera la boka yidingi ya ki mer le par o le par espoir ya moto le par o to na boko to se pero makasi eloko mingi na osenga na ba congolais. Ba Congolais ba sera mité mère kita. Ba le barate que Léopard et équipe attention. Même à la carte à Cameroun, c'est Cameroun n'a pas été payé, mais c'est pas Cameroun qui a appris la tension. Ils ont demandé à football, donc ils ont football, c'est le même équipe en Bouga, donc ils ont dit que c'est le même équipe en tension. Léopard a dit que c'est l'Afrique et un moment en Europe. Il y a dit que c'est l'Europe et il y a l'Est, l'Afrique est à la carte pour l'Ibouli. Il y a souk à la roue et il y a la boulot à Malamou. Léopard a dit qu'il peut être dit en haut à bête à la salle d'adversaire. Soit l'adversaire, ça m'a cassé, le pas la bête à la macasse. C'est l'adversaire, ça pète, le pas la bête à la pète. Mais le pas la bête à ma casse, malgré tout, on a la chance à rebondir, mais on a la chance à rebondir, ça m'a cassé toujours le pas. L'évolution est le pas, ouais, il faut espérer. Okay, il faut vraiment espérer parce que l'évolution est bien. L'évolution est bien, normalement, on va jouer dans la 4 terrain, on va jouer dans la banque, bah bon, donc. Et biso la congolais to fongo c'est to fongo l'équipe même son thème quand que toi va jouer la mission bien makambo yote mekito ko wana da to zasi ba de na singe ma mo ke bien to beti to leti 8e de finale to yoku ta Egypte Egypte pas a payer mukete a payer football donc la pe biso a gagner la biso biso to gagner gagner to gagner nga donc la chance vraiment donner à Léopard la biso mais au moni yama la lo baba le moro. Vous avez un collègue à la main, et tu vas dire, ah ouais, battez la bouton, battez la mission ministre, la place dans la fonction par rapport à Moussa Lassala, vas-y, monsieur Gaboulou, battez un sport, ministre de sport, et monsieur Gaboulou, moi, moi, ça, un sport, non, il était fort. Mais on comprend, il y a un balimé, par contre, on va jouer à l'objet d'abord la TV, mais non, qui a dit jusqu'au sport. Comment fait-il, tu vas au Kéritan?
Mais l'équipe n'a pas déjà dans les bons, mais nous avons un peu de temps, moi, je suis un peu de corriger. Derrière le roi, le niveau de bataille, il y a tous les batailles, mais niveau précis, il y a précision à lui. Mais je suis un peu de temps, moi, je suis un peu de temps, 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 je suis un peu de prolongation. Si Mathieu Robi a déjà un risque. D'où Batara Foubaz a déjà prêt à se préparer. Le roi Égypte a déjà grand nation Égypte. La nation Abouna, la Toumoutana, Bangodang, Fotos, elle a déjà prêt à se préparer. Bazar va jouer à Manga, sur Mohamed Salah, n'a pas joué à Moussous. Vous savez que vous avez joué à Moussous, à Bakas, à Bakambou, Bassias Katon, Pouba, Béta Kouta, donc va se préparer pour la Machana. Et tant que Congolais, on souhaite toujours le meilleur de mon pays. Le collègue à Congo, Dakisa, Yambongwana. Wana bolandi makanisi ya bana mboka na wa Italie masano ya Coupe d'Afrique des Nations mazali kobeta mana école Côte d'Ivoire pona kusukisa sanga mokolo alelo boye bate lelo ezali mokolo ya Sengo pona mosali na Nzambe Bibiane Benediction Bongo azali bongo kosepela mokolo ya mbotama ya ye Florin Benga pesi biso bolai bwa sango